Merci Seigneur topamboli yo nzambe na likolo pe na se nzambe. Yo ozali nzambe yo telemi pona biso. Oye pona bana na yo pona maki. Oye pona liloba oyo ekokisami. Oye pona kosukisa satana na boloko. Oye pona kozongisa bana ya nzambe oyo babungaki. Oye pona kokanga biso tozala esika moko. Tomona na lokola minzoto na likolo. Me tozala mabele. Tozala spirituel na yo. Tozala na kati na yo. Po yo za bolingwa mokili. Nzambe tondisa biso lokumu na yo. Tondisa biso liloba par la puissance du Saint-Esprit et par l'amour de ton cœur, afin que Seigneur Mama Liliane asolola na mukili, asolola na liloba oyo pesiye aza liloba na yo na mukili ba mona ke ya solo poniye au nom de Jésus. Amen. Amen. Bandeko na pamboli bino na kombo na Yesu. Ngai kombo na Mama Liliane. Tosangana na papa elinzeza na kati na wayo. Nazoya to partager na bino ilongo. Ndoto oyo na monaki le 15 février 2018. Nalalaki nazolota nazalaki okola na Congo. Nazalaki kotambola me ezalaki na butu. Nakomi place moko ezalaki lokola terrain ya football, ezalaki ya mabele kaka, ezalaki ni pelouse ni matiti me ezalaki kaka mabele. Namonaki 2 personnes bazalaki na terrain wana, me lokola ezalaki molili mona distingue bango ezalaki te, me namonaki ke ezalaki 2 personnes bazalaki. Après subitement naye komona bakomi 3, baye kokoma 3 personnes, mais 3e personne alataki robe ya pembe. Ngai na musika nazomona bango bapesaki nga mokongo, nga nazomona bango na ndenge ya mokongo po batalaki liboso, me nga nazomona bango na ndenge ya mokongo. Ndenge nga mbala moko napeleli na gangi nalobi Jésus, mbala moko Jésus Christ abaluki atali kote na ngai. Ntango atali kote na ngai misi na ngai naye ekutani, nde sikoyo ngai nakomi koprecipite na tie mwa bapa mpona pusa na place bango bazalaki, nakomi kima mbangu tina komi nakimi mbangu nakomi place bango bazalaki. Tokomi osala bango chemin ensemble, tokomi okela bango ensemble, tokotambola na bango, tokomi esika moko namoni tokomi wana totelemi nzela ekabwani. Nzela moko eke na gauche, moko eke na droite. Oyo eke na droite mutu moko akena Jésus na gauche. Bon, mutu mosusu akeye moko na droite. Ntango azokende nzela oyo azakokende kota droite, nzela yango ezalaki ndeti ya mabele, me azokende na ye moko. Me ntango akomi quelques 50 mètres boye, bakomi entre 3 ou 4, bakomi ndeti bakomi 4 personnes ou bien 3 bazokende. Sikoyo nga natelemaki kaka na kona wana do na bifurcation, do natelemaki wana na coin, mais na gauche Jésus Christ akei na mosusu. Bakei me nzela bango bakendaki ezalaki ndeti mwa prince mwa rompo moko ezalaki wana bango bazokende. Me nga sikoyo natikali ngai moko, natikali mpo nga moko na bifurcation wana. Sikoyo naza komipose question, pourquoi nga natikali sali nakende na bango, me pourquoi nga natikali. Ntango nazomipose question bongo nde na kati na nga naoki oza moko esengaki yo oza déjà enlevé. Yo oza déjà enlevé, mbala moko sikoyo ngai nakomi koganga, nakomi obelela mama muya, nakomi obelela mama muya. Enlèvement eza déjà, donc Jésus aza enlevé déjà, enlèvement eza spirituel. Enlèvement eza spirituel, soki omoni olali ke ozotambola na moto yebaka ke oza déjà enlevé, po enlèvement eza spirituel. Nde ndoto nalotaki ya mwana. Amen. Sikoyo nakomeka ko éclaircir na révélation yo omoni eloko liboso nangi na loba bo biso tomona kaka ndoto eza nango eloko kosangana po mutu nyonso akolota ndoto bamosusu mpe bamonaka yango te, me ndoto ezali toujours nzela ezowuta na nzambe asololaka biso na ndoto. Nzambe mpe asolola biso na bamoyen ebele lokola na barévélation na vision,
vision ezali likambo ozomona ngo lalite mais ozomona ngo boye babenga ngo vision. Ndoto ezali o ezoya na kati ya pongi olali ozo même ko ronfler mais yo ozomona makambo babenga ngo ndoto, rêve, songe. Alors Nzambe alobaka na biso mingi a utilisaka moyen ya rêve pour eza moyen auto lali to bazo benga biso te toza kosakana te tozolia te moment vraiment le corps se repose. Nde Nzambe azwa esprit na biso po solola na biso yango Nzambe a utilisaka mingi les moyens de rêve mais a utilisaka pe le moyen de révélation na bato baza koyeba révélation. Nyonso ezowuta kaka na Nzambe. Nzambe a parlé likambo ya rêve na Moïse na nombre 12 ou bien na nombre 6 soko fongolo mona avant le 20 verset Nzambe a sololi na ba Aaron ndenga lobaki ndenge ya sololaka na Moïse aza mwana ndako a sololaka na ye na rêve a se révélaka na ye par des visions ozomona. Alors maman azui révélation na ye na kati ya ndoto amoni soki na lobi bien amoni azalaki atelemi na publication moko boye na mama amonaki na kati ya ndoto na ye aza na terrain ya football. Terrain ya football elingi koloba esika obstacle ezalaka esika bato bayaka kotala makambo ezoleka kuna ezalaka kaka na ba football te basalaka pe ba cérémonie basalaka makambo ebele ba présentation mingi ezalaka na terrain ya football bato pe basambelaka na terrain ya football. Atelamaki amoni bato baza liboso na ye atire attention amoni ke Jésus azalaki na 2 personnes au total bazalaki 3 n'est-ce pas? Bazalaki 3 voilà. Au total Jésus alataki lamba ya pembe. Alors elingi koloba que Jésus aye kosala mokilo yo jugement aye ko enlever bana oyo bakomamaki na Nzambe oyo babangaki Nzambe oyo batosaki liloba Nzambe oyo bazalaki fidèle na Nzambe ayende ko sauver bango kosala bango enlèvement. Sikoyo tango amoni que Jésus azalaki na kati esprit na ye a reconnaître eloko munene yango wana a reconnaître que Jésus-Christ azalaki parmi les 3 personnes. Yepe alateke lamba ya pembe. Après ayo kotala lisusu ayo komona ezala banzela mibale oyeke droite oyeke gauche mais Jésus azalaki na côté gauche na mutu bazokende mais na côté droite mutu msusu azalaki wana azokende pe na nzela ya droite lokola nzela ya mabele. Alors donc tokotala pe différence pourquoi kuna eza nzela ya prince ya makadam kuna eza nzela ya mabele. Pourquoi Jésus olakende na côté droite ake na côté gauche? Parce que biso nde tozalaki na gauche mokili ebebaki mokili etondaki masumu etondi bamakambo ebele etondi masumu etondi distraction etondi abomination na mukuse kaka. Alors Yesu aye kokuta batu ebele baza na côté gauche bazalaki 3 personnes. Après tango a visé misu na ye amona bien batikali 2 personnes oyo azalaki 3e alongo akena nzela ya droite. Siko Jésus atikali na mutu moko bazokende kuna ezali nzela ya makadam elingi koloba Jésus aye kolongola biso na libulu nde côté gauche oyo azalaki kolanda eza oyo Nzambe amoni ke bana nanga bakoyi tikana landa bango na nzela wana nde azolanda na côté gauche azalaki kokende na 2 personnes mais mutu moko abiki mususu na biki te oyo abiki akena nzela ya droite mais oyo abikaki te Yesu aza na ye kaka pona abikisa ye po aye po abikisa batu nyonso mais bamususu bakolinga te babika. Bon na tango oyo ya lobi na kati ya motema na ye après avoir appelé abengaki Yesu atelami a tourné bamoni ye azobenga na kati ya motema na ye ya mama Liliane
azolinga akende epai bango bazalaki mais mongongo ezoyebisa ye na kati ya motema na ye que yo oza déjà enlevé okoki kokoma lisusu awa te. Alors donc ezolakisa biso que oyo azalaki na droite abiki azozela enlèvement na ye mais oyo azalaki na gauche Jésus azosalisa ye azoteya ye aza kosanctifie ye pona abika pona akota na libulu te. Bon, ye azalaki na purification mama Liliane tikalaki sima aza na purification mongongo lobi na ye yo koki koya awa te po oza enlevé. Donc bato baza enlevé bakoki komona na obstacle wana lisusu te. Nzamba azomona bango baza déjà na likolo. Et puis pona kolakisa ke baza na likolo par l'esprit, not par le corps que nous portons, mais baza par l'esprit. Alors, maman Liliane azoloba, maman Mouya aza oto sambela na ye. Maman Mouya, soko lotindoto. Maman Mouya. Na bengi maman Mouya. Jésus azali déjà donc enlevé. Donc enlèvement bandit déjà. Enlèvement bandit déjà, Jésus azali enlevé. L'enlèvement est spirituel. Amen. Alobi maman Mouya, Jésus ça y est, azali enlevé. Mais enlèvement ezali spirituel. Alors donc cela veut dire que après ce message, Yesu ça y est, ayoko sala enlèvement na ye tango ekoki Yesu azolakisa biso ke enlèvement ezali spirituel. Enlèvement eza ndenge bato bakanisaki te physiquement ndenge tozomona bato bazo kotindela bato ba video ya lukuta bazoloba ke bato bakobima boye na mokili oyo bato mosusu batikali. Jamais. Ça ne peut pas être ainsi. En vérité, Nzambe abandaka likambo na ye spirituel. Tozongi na Bible. Tango Nzambe asali mokili. Na Genèse 1. Tango abandi kosala mokili. Alobi que la lumière soit la lumière fut. Abandi ko créer eloko nyonso ezalaki spirituel par la parole. Tango asilisi Nzambe na deuxième jour. Nzambe aye ko déclarer atindi vapeur na mabele mobimba na Genèse 2 fait banana ba verset 5 atindi vapeur na mabele mobimba likambu nyonso Nzambe asalaki ekomaki fonctionnel mais abandaki yango par l'esprit. Donc la création a été commencée par la parole. Au commencement était la parole. Parole eza esprit. Yango wana après Nzambe ayoko sala yango ekomi fonctionnel matériel. Na misu ya batu. Mokili ezomona fonctionnel. Alors yango na maman Liliane azopesa biso enseignement que tout ça attention. Tout cela enlèvement ya physique wana te. Eko zalaka te. Enlèvement ezali spirituel. Alors, oya kozala na question atuna biso. Na yebisa bino solo ngai moko elinzeza naza pe ko vivre yango na koki pe ko témoigner na kenda ko sambela la mama moko ya togolaise na magasin pa te kaka pour alanda ba enseignement na biso. Tango na komaki wana tokendaki na mama yebiseke toza na prophète mama na yaki po apesa mbote nga bite ko ya opesa mbote wate ngande fona ya na peso mbote po sene azolo balanga na sambela pona yo. Tango na sambeli pona ye na sambeli ti to silisi to kaboni na biso tango na zongi na ndako Nzamba zo lakisanga na misu nazomona mama na azubisaka na ye ba valise na ye azo sepela azo sala déménagement mais na kata magasin mais ma biloko magasin zali mais on dirait que ndako na eza ko sala pe na kati ya magasin mais ndako na eza na magasin te. Donc ya bandiko bima na biloko na ya bandokanga ba valise banini azo sepela na tuni Nzambe pona nini mama azo memana ba biloko na bi na salier enlèvement à partir ya yo sambela ki pona ye. Maman na zu enlèvement na ye.
na tongo na bengaki ye na yebisi asepelaki mingi andimaki te. Enlèvement eza spirituel. Ya mibale eza na ndeko moko pe toyebani na ye, mais ye tosambelaka na ye te, pour dire la vérité. Tosambelaka na ye te, mais na moni na kati ya révélation nazoloba na ye frère do moya koloba kombo eza te. Frère oyebi ke nga na yo deja tokoti paradis, toza na kati ya lola, na moni ye mpe aza na kati ya lola. Alors ntango na ye kobima na révélation na ye mais likambo yango eza sérieux, likambo ya enlèvement eza sérieux. Donc bandeko na nga na Yesu bamindele bato bayekoli ba classe ya ba théologie baza kotia biso na erreur na enseignement ya Bible. Enlèvement eza spirituel, parce que tangu Yesu akoya ko enlever oyo tozoloba na Matthieu 24, oyo Yesu aye na nguya ya kosakana te, ba angelo ya Nzambe bakozwa bato nyonso bakomema bango na espace, tokozala na mabele te, bato nyonso bakozala na espace. Jésus akokabola bato na nyonso na deux groupes, na deux groupes. Bolanda Bible, botanga Bible na deux groupes. Akoloba groupe oyo ya liboso, bino bondimaki papa na ngai, boyambaki nga ndenge komami na Bible, bango bakoloba ke tomonaki yo te. Jésus akoloba na bango oyo nyonso bosalaki kuna bosalaki na ngai. Azui oyo à côté gauche alobi ke bino boyambaki ngai te, bino boke na gauche, bango bakoloba ke tomonaki yo te. Ako répondre bango même chose nenga répondre na oyo ya droite. Donc tu vois, donc côté droite na côté gauche, ceux qui vont comprendre bien. Alors cela veut dire batu oyo Yesu akoya kwa lever o baso benga jugement final. Bazali les morts bako ressusciter liboso. Les morts vont ressusciter. Ezali na Daniel 12 verset 2. Les morts vont ressusciter d'abord. Biso tout okokutana na likolo na espace. Biso oyo toza vivant na oyo bakufaki bakolamuka. Siko boyebisa nga esika nini Bible ezoloba ke oyo pe bazalaki enlevé physiquement bako apparaître wana na 4e nombre. Ekozala deux nombres, les morts et les vivants. Les morts seront ressuscités, tokomona na boye. Na biso bato toza na fi tokufaki te, tomona ni boye. Mais oyo bazalaki enlevé physiquement, baza na ranger nini? Ozomona. Donc cela veut dire que soko pesi réponse, ozomona que ezo compliqué. Donc en vérité, ndenge tozoloba lelo, la révélation de l'enlèvement est spirituelle. Nakoki kopesa message mususu nazwi lelo poto kende musigate mama Liliane a kopesa biso révélation na ye ya Congo ya kombo ya Yesu. Révélation nazwi lelo Nzamba azoloba ngai azoloba la fin du temps est proche. La fin du temps est proche, mais à l'obi le temple de l'alliance est toujours. Le temple de l'alliance est toujours. Aye koloba lisusu, le temple de l'alliance est le pain de vie. Le temple de l'alliance est le pain d'amour. Wana message nazu lelo. Alors, au monde que Yesu oya ye, oya koyamba ye, azui mapamboli, azui vie. Yangona Yesu alobi, le temple d'alliance est toujours. Donc le temple d'alliance est kozala kakaka. Le temple de l'alliance est le royaume de Dieu. Le royaume de cieux. Qu'est-ce que le royaume de Dieu? Le royaume de Dieu, c'est un grand temple qui existe dans le ciel. Par l'ordre, par la loi et par la gloire de Dieu. Le grand temple de Dieu qui existe. Mais Nzamba lobi, le grand temple de l'alliance. Ce qu'on a qu'un mot alliance pour te comprendre vérité. Tant Nzamba zoro balangake, tant yolo bagana bango, po yozali na promesse. Po yoza na promesse. Ce qu'on zalaki na promesse te, ne okotelama liboso na bango te.
promesse eza nini? Promesse nzamba pesi biso. Promesse ya Saint-Esprit na promesse ya pardon. Saint-Esprit aza esprit oyo ebotisaki Yesu abotama na maman Marie. C'est le même esprit oyo tozobenga promesse. Le même esprit na kati ya Yesu ke Yesu na kokufa oyo asekwisaki Yesu po na makila na ye. Yesu apesi makila, mais Esprit Saint asekwisi Yesu. Esprit wana nde aza promesse na biso. Yango na ba promesse eza mibale. Mais na kati ya promesse mibale wana eza kaka vérité moko. 2 égale 1. Comme Jésus est le Père égale 1. Comme Emmanuel, Saint-Esprit na Jésus baza kaka moko. Jésus lobi na Elinzeza. Elinzeza, yo ozali wangai oyo ezali mafuta ya olive. Ngai nazali, ngai Yesu nazali olivier. Mafuta oyo eza kobime pai na ngai ezali yo Elinzeza. Oyo bakoyoka yo baza lokola bazwi mapamboli ya mafuta wana. Bino moko botala biloko oyo tozoloba. Tozali kokanisa ngo te, pour dire la vérité. Nzamba zoyoka. Tojiraka ngo l'air nyonso. Tozali ko fabriquer te. Mutu pete, batu pete bazoya koyebisa biso. Tozotanga pe ba livre te. Eza na ba livre moko te komona makambo tozoloba. Po eza makambo oyo Yesu atindelaki biso, Saint-Esprit aya ko enseigner biso. Akoyebisa biso vérité ya makambo oyo ekoya. Ya yelili biso liloba ya sika oyo loba mate. Yango na bandeko na ngai tozala kolala pongi te. Tango ya vérité esekoki. Règne ya Yesu eseye. Toyoki mama Liliane ndenga lobiawa. Apesi biso enseignement ya enlèvement. Cela veut dire ba misusu bazana stand-by, bazana ba réserve pour na ba enlever bango. Et c'est ba bikaki metika libazo enlèvement. Ba misusu et c'est bazu enlèvement lokola mama Liliane. Et ça zu enlèvement. Mais lokola tozolo bazu enlèvement. Bon bundisa été pour ba misusu baza mitema mabe ba koluka ba bundisa été au nom de Jésus. Barrière munene zana kati na yena ba inemi. Ba kokoka yete. Aza mwana nzambe sa kokisama au nom puissant de Jésus. Alors, tolobi bien, enlèvement eza na qualité misato wana. Qualité ya moto déjà aponami azala levé. Ndenga alobi mama moya enlèvement ezali spirituel. Jésus aye ko enlever. Enlèvement ezali spirituel. Jésus aye ko enlever. Alors donc asa ko alerter mama moya. Lokola mama mouya yoki qui enlèvement c'est spirituel. Yesu aye ko enlever. Donc mama mouya aza déjà na position ya enlèvement. Azozela enlèvement na ye ekokisama. Lokola muto azalaki na côté ya droite. Sikona ke pourquoi muto aza na côté droite aza na nzela ya mabele. O aza na côté gauche na Yesu baza na nzela ya macadamisé. Pourquoi na ke na droite? Na droite nzela ya mabele. Donc mabele so la kisa original. Oyo bakena nzela ya prince. Kuna basali pona batu batengama. Prince ça macadam. Kuna za facile pona mutatengama. Mutazo linga nzela ya mabele te. Mais mutazo linga sika mwinde zali. Ndenge Lot na Abraham. Lot aponaki côté minde zali. Abraham côté mulile zalaki. Po kuna parce que ya za lumière. Osomona. Alors donc batu ba se tromper mingi. Na ba direction oyo batie bango or que bakena na direction ya distraction. Alors il faut tous la makasi na sanctification to yeba ko sambela nzambe to yeba ko linga nzambe pe to linga pe bande ko na biso au nom de Jésus. Bon alors wana nakanisi to leki chapitre wana na tuna question na maman Liliane. Est-ce que maman ozana message mususu to ko opesa biso o nzamba lobeli yo? Message monsieur Chezali que mon abbé de moko tu connais comment mikolo ezalaki na Congo ezalaki ke bazalaki na butu mais tozalaki libanda totiaki etoko mwana mobali na nga tolalaki otango tolali namoni moto moko azoya kote biso tolalaki azoya mpana komi pembeni naye komonaki ezalaki yo yo prophète Linzeza mais on attaque robe ya pembe mais robe wana ya pembe ezalaki
robe ya pembe mais donc nini toloba na ke kuba donc nzuluka déjà ekoma jeunesse gris ozalaki na bible na sali peka ozoya okomisi place biso tozalaki otelemi ntango otelemi olobi nanga mama Liliane telema landa bato wana bake na zamba kosambela ngai mpe natelemi epa na yo nalobaki eloko moko te natelemi kala nali kopene me nazali komitungisa mingi mpo nazalaki na robe de nuit nazalaki jupe na lamba ezalaki ya orange nazokende nazokomitungisa nazalaki na pasi na motema mpo kaka nazalaki na robe de nuit nazoyoba kaka ndenge naza boye nakende kosambela na bato kaka na robe de nuit boye ndi kaka naza boye me nde nazoyoba wana nazokende nayebi kosutuka ezalaki mpe ndoto. Amen. Bon, wana eza mama Liliane a rappelé biso ndoto moko ya bien azwaki. Eza vraiment très raisonnable, eza très puissant aussi. Omoni ke na Congo na mobali na ye bazaki ya kolala, mais amoni nga brusquement na ye nazaki na robe ya pembe, naza na Bible na sali peka na ngai, na yebisi ye alamuka akende esika bato bazosambela na zamba. Tolobaki bien na nzela wana kuna na nzela mabele. Pokuna déjà oazaki na nzela mabele na lèvement abiki po aza esika origine quoi. Po oya nzambe ezalaka toujours esika bato bazo prêter attention te. Yesu abotamaki na ferme, David azalaki na zamba na banyama ya famille na ye. Donc tu vois, ngana yebisi ye kende na zamba wana okende ko sambela kuna okende ko sambela. Mais atali position azalaki nango. Position azaki nango ezaki position moko na musuni boye na nzoto boye akoko kende te mobali na ye pa kolinga te mais akendeki kaka po azwaki ordre po ekomaki na molimo makambo tozo vivre na molimo na ya musuni eza différent na yebisa bino lelo ndenge to vivaka na musuni na ya molimo eza ndenge mususu nzamba vivaka na biso na molimo avivaka na biso na musuni soki biso tozolanda oyo aza koyebisa ye oyo azo yebisa biso peut vivre na musuni po molimo zo dominer la chair. Alors c'est comme maman Liliane akindaki omoni ke enlèvement na ye ebandelaki wana azalaki enlevé à partir ya wana lokola ayokaki a respecter liloba atosi yango akindaki enlèvement na ye ekokisamaki wana yango nomoni na deuxième ndoto na ye oyo ba yebise ke ozali déjà enlevé yo koko koma wana lisusu te. Donc Jésus alobi na Bible soki ye akangi porte na ye oyo akofongola ngo azate soki alatisi yo elamba ya pembe donc kombo na yo ekoma mi na likolo leur ba disciple na ye bazo sepela po bazo guérir bato. Jésus alobi na bango bo sepela te po boza ko guérir mais bo sepela po ba kombo na bino ekomami na likolo. Ozomona yango na musala tozo sala ya nzambe ezali po ba kombo na biso ekomama na likolo. Omone eloko moko yo kosutuka na vie na yo tuna question et po ozali tan ozoka ngai na likambo yo. Tuna question ozana âge nini? Ozana 30 ans sikoyo ozana 20 ans, ozana 50 ans, ozana 60 ans ou bien plus. Mais tala ningo komeli na âge wana ya 50 ans, 60 ans, 30 ans, 20 ans. Soko tali na sima, okomona eza yote nde uti na sekuna. Oko comprendre te mais ngapuna na za 50 ans, ngapuna na komibo. Mais ozomona neti okomeli ya okaka na mupepe kaka wu. Donc yangona nzamba solo bana bisoke tolandaka nzoto yote. Mais âge ya molimo santo eleki valeur ya nzoto oyo. Pourtant yo zongi na mabele, o continuer na vie na yo, o continuer na le temple de l'alliance. Donc vie na yo continuer, nzamba ko zong se na mukilo yo sala musala, to okozela okopema, ozo vivre ne oskanisa kana makanisi na yo. Bato bakufaka, bazalaka na même passé tant azalaki na ona mabele. Et pas azali azokanisa bana na ye. Mais akomona bango le souté. Alors nde yangona na zongi susu na révélation maman Liliane amona nga na lati lamba ya pembe naza na Bible pe elamba ya pembe wana ezali ya kala ekoma lokola gribo. Cela veut dire elinzeza to ebakango bien
eza confirmation ya kolakisa ke Eli Nzeza aza mutu ya kala, aza mutu ya lelo te, aza mutu azala nzamba alobi na nga na mabele na kokisi 80 ans na ministère ya Jésus. Donc lelo na ne oyo ya oyo tozali ya 2018 na kokisi 81, mais nga na kokisi nanu kutata 70 ans te, nga na komi na ba 70 te, nazana na se ozomona. Mais Jésus alobi na nga na kokisi tanga yebisa nga na 2017 na kokisa ki 80 ans ya age na mabele. Siko omoni ke na kufaka na yaka na zongi, na kufaka na yaka na zongi. Et puis ezali age ya kokola te, mais age ya ministère. Po okozala na 30 ans, mais na ministère osali kaka 3 ans. Donc nzamba zotala age ya kokola te, mais age ya ministère. Donc nazali mutu oyo azalaka. Parce que elambe zolakisaki naza mutu akala. Bon, Bible eza na se ya lipeka na nga. Ezolakisa nini? Bino moko boza ba connaisseur, botu na ta nzamba oyebisa bino. Bible eza na se ya lipeka na nga elingolo bake nazali loba. Nazali Bible wana. Tango nzamba zoloba na ba prophète, azako loba par l'esprit na ye. Esprit wana ndeza Eli Nzeza Emmanuel. Botala kaka signification ya Bible na kati ya lipeka na ngai. Elingolo ba nini? Nazali loba. Bon, toke kuna oya ndimite assemble. Oya pe ndimi apambola nzambe akopambola ye akomona toza na ba révélation ba témoignage eza ebele. Bon, Maman Liliane na yoka kopesa biso na kati ya prière pour tosilisa kombo ya Yesu. Est-ce que vous rappelez biso ba bana nzambe ba yoka yo? L'année passée, c'était en janvier, bien février. Nous avons eu un amour en Europe. Un amour en Europe. On a deux lotas. On a deux lotas en deux, ok? Nous avons eu un amour en Europe, kaka. Nous avons eu la salle, moko, nous avons eu un batebele. Nous avons eu un batebele. Ngai tukoyo, nous avons eu un ngai bazé bisanga. Et Jésus, comme vous l'avez les alaki, Congo. Donc, comme on est en Congo, moto, nous avons dit Congo, quand on est dans des baki la ka, et baki la cité. Et comme vous l'avez dit Congo. Congo, et l'uni Koloba, royaume. Royaume, et l'uni Koloba, kingdom. Mais, là, qui, bon, kingdom, moi, ce qu'on a eu, quand on se compte, on connaît, ça veut dire que, royaume, on connaît, les kingdom. Mais, les personnes, Alléluia. Merci beaucoup. Alors, au moni, wana choisir secret muneno tozui. Tangu mama Liliane azwaka ndoto ya kingdom, nano tozui ba révélation ya sceptre ya l'indépendance te. Nano tozwaki yango te. Mais nzambe déjà bandaki ko infiltrer yango pour confirmer biso na mama Liliane. Au moni tangu mama Liliane azoloba bazoye bisaye kombo ya Yesu ezali royaume. Royaume elingi koloba royaume ndenge to yokelaka royaume eza gouvernement ya Nzambe. O tozobenga d'autre part le temple de Dieu eza royaume. Jésus-Christ est le royaume de Dieu. Ozomona. Donc kombo ya Yesu ezali Congo. Congo na biso ezali K-O-N-G-O. Bon, Congo wana na français balobi royaume. Na anglais balobi kingdom. Kaka le même Congo wana. Uzomona. Kaka le même Congo. Babingango kingdom. Mais maman Liliane alobi bien. Ya yebi anglais te. Abano yo kango biso sikoyo. Ndenge tozo lobela royaume eza kingdom. Mais tango ya zoki révélation na ye. Pour la première fois, le kingdom.
donc nzambe akoko lobelo na munoko nyonso na kati ya ndoto akosolo na yo na munoko nyonso ya lingi olobaka chiluba te nzambe akosolo na chiluba pe ozoyoka ozomona. Donc cela veut dire que nzambe apesi biso description ya valeur ya kombo ya Yesu eza Congo. Soki pe toke musika pona na koma kuna te kopesa masolo mingi soko tali pe bien pesi biso kombo ya Yesu différemment mais tokondima kaka poto lobaka yango par la foi. Toyebi ke kombo tozoloba Yesu par la foi azali mwana nzambe. Toyebi ke o tozoloba nzambe aza mwana nzambe Yesu Masiya. Toyebi ke o tozoloba na kimongo nzakomba to na chiluba balobaka nzambi toyebi ke aza kaka mwana nzambe. Donc par la foi qu'on appelle le nom de Jésus. Toyebi ke ata bato baza kokobrika na ndenge na bango na kati ya motema nzambe ayeba kosonde mitema. Nzambe atalaka mitema na biso. Okomona moto akomaka na ye malamu te par exemple aza na grand-mère ya mabe mais nzambe azotala pensée na ye azotala grand-mère wana te neti bato mingi na Congo batangi classe te nzambe azotala illettré na bango te mais nzambe azotala mitema na bango aza na posa mitema oyo bazolakisa par la chair nzambe aza nango ntina te po nzambe ayebi koleka oyo eza na la chair. Lelo nzambe azopesa biso kombo la caveté de la Bible. Les secrets cachés de la Bible se trouvent dans le royaume à toi et l'Inzezak. Mais au moni, ce qui totali, batu mingi, français on a balobaka, yebi angote, pour biso toza na la caveté de la Bible. Bible va commis en français, en anglais, mais pas ça na secret na ngote. Alors biso toza na secret na révélation. Au moni que nzambe nde mutu asolola na bato. Nzambe nde mutu asali minoko exister, ba langue exister. Eza bisote oyoko lango. Toyoko bota manango. Maintenant na salango. Nzambe po au commencement la parole. Nzambe salango loba mutu na salamite. Mutu na miyebita kozala. Mutu na yebita kozala matiti kozala nzete ba kozala nani au nom de Jésus. Alors nde yangona na sceptre de l'indépendance. Toyoko zwa secret. Congo, il faut ezonga na kombo ya royaume Congo. Royaume Congo fit exister, travailler depuis le 9 janvier 726. Donc, sceptre na biso nde yango nezali royaume Congo. Ya bokoko na biso ya Abraham, Jacob, Isaac. Bokoko na biso ezali royaume Congo. Bande konanga. Ata toza ba connaisseur. Koleka mabele mobimoyo. Mais toko longolaka sceptre ya Congo te. Toko longolaka yango te. Le pouvoir a été arraché par la Belgique. Tout ça la vidéo nango. Ba botola biso ba kombo ya kitoko ba titre. Ba pesi biso ba titre na bango. Ba pesi biso ba kombo bango balingi tozala nango. Pour te retrouver source de bonheur na biso te na Congo. Pour te retrouver yango te. Tozana mulili ya kosangana zana mulili te mama lina na mulili te bandeko to sambela na royaume bazana mulili te bango bazana mwinda soko lingo kota na mwinda yaka na royaume ubi olanda ba enseignement na biso okozana na mulili susu te na ndako yo zalo zola na okozala na mulili te. Pour nous avons la caveté, les secrets cachés de la Bible, de la parole. Et ça na quoi ya mukili moko te. Na lobite ke na leki batu, na leki ba passer te. Na la za mutoloko la bino, na leki bino te. Na koza na se ya makolo na bino. Mais oya lobisaka nga aleki mukili mobimba. Yeda asali yango au nom de Jésus. Alors donc na yango toyoki secret ya royaume Congo ezali sceptre parce que Congo ezali kombo ya yemoko Yesu. Donc le Congo est Jésus-Christ de Nazareth. Ah là là, alléluia, alléluia. Tozola la pongi. Pour l'année, bandeko bazola la pongi. Bon, toza na facteur ya temps, to pesi bino nyonso mbote. Seigneur azoloba na ngai nazana likamsu na ina loba. Nano na accomplir ango te na koloba. Mama Liliane soko za likamsu su. Okoloba Seigneur azoloba na ngai likamsu sezali. Esengeli na loba yango. Donc yango na pesi message à lelo
ya oyo nazwaki lelo likambo ya le temple d'alliance. Nzamba azoloba na ngai eza wana te, wana osolobi déjà. Alors donc message mosusu tokoki kopesa bino ezali message ya amour. Reine ya Jésus esekiti na mabele, bato mingi baza komitungisama nzamba kosala Congo quand na likamango yango nde na naloba na bino chapaki ngai tango nazoloba makambo ya nzambe o nzamba lobi la fin du temps est proche, mais le temple de l'alliance existe toujours. Donc nzamba zo sala enlèvement na ye aye ko sauver peuple na ye oyo bakondima te bangonde bakotikala spirituel et physique na mabele, mais oyo bakondima banzoto na bango eozala na mabele mais spirituellement baza enlevé. Bon, pourquoi nzamba lobi le temple de l'alliance si qu'on ande na kokisagite le temple de l'alliance elingi koloba pona sisagite tango na zoloba nzamba lobi promesse yango eza nini? Promesse wana ezali puissance ya Saint-Esprit na pardon makila ya Yesu ekomi mibale ekomi nzete moko, nzete wana epesi 3 branches, le Père, le Fils, le Saint-Esprit, mais ezakaka nzete moko. Nzamba ye koloba oyo akoyamba promesse oyo alingi Congolais nyonso abika tindela bango na ba email po monike email eza facile, eza na mbongo te, bafuta yango na moite, eza na gratuit. Tindela ba Congolais na email message ya promesse oyo. Nzamba lobi oyo akoyamba promesse oyo akoti na alliance na ngai nzambe. Donc alliance on ezali le temple de l'alliance. Le temple de l'alliance, Jésus-Christ est l'alliance de Dieu. Jésus-Christ est le temple de Dieu. Donc à côté de l'alliance, nzambe akochaye spirituellement bagi na musapio za na katikati na loboko ya droite. Musapio na nzambe akocha bagi na ye wana za spirituel. Yoko mona ngai na mona kango. Ta nzambe azocha alliance na ye na bandeko mususu poto kotanga ba kombote tango nzamba zocha alliance na ye na monaka ba alliance mususu nzamba zocha eza ba bague o ba bengi saphir eza na matiti moko ya vert na nani wana ba tam mususu na monaka musapi ezopela moto esika wana nzamba tie bague na ye alliance. Alors soki okoti na alliance, soki ondimi alliance wana nde okoti na le temple de l'alliance. Nde place nzamba lobaki na kokisa yango bien au nom puissant de Jésus. Na bolingo na Yesu to pamboli biso nyonso na kombo na Yesu to lobi amen. Na bosanité soki mutaza na posa alanda matin na biso alanda biso na alliance toza na temple de l'alliance akoki kobenga biso ba téléphone zawana soki mutaninga solola na mama Liliane aspesi biso message to abenginga anga solana na mama Liliane akosolana ye aza ouverte pona a répondre biso. Bon to sala ba prière na biso dimanche na aire ya Washington ezali na 13h na biso ti 14h30 na biso awa. Lundi na mardi to bandakango na 14h ya aire ya Washington DC to bandakango à partir ya 14h na biso ti na 16h na biso awa. Na kombo na Yesu to lobi amen. Bye. Amen.